Esua esa la pasi ava ko finga kabatu mitala kayo moko ehi tuka ezanga mtu na bino toujours oyo boyebi obolingaka oboza ko zela avec banalize ya boye analyse kitoko analyse propre premièrement nanu awa ken piana komi kolela alobia ko mema batu na parke pona ko finga la ende kona ya mwana mwasi Angel Muswahili Esua kande boye okomi kolela dossier yango sika naza komema ngo funda pe ngai oyo afinga afingela kio Angel Muswahili soki ezana ni Mark House tokopeta pe maboko felicitations parce que il faut koyeba il faut koyoka faso batumisusu bayoka kapasi bino bino nyoso bokomi koyoka ngo sika na nzela moko esali kitoko en tout cas pona kota na muzindo ya dossier yo eza pe na elengi ngana koya na zona ba dossier na ngana zona ba photo en tout cas eza makambu pièce contre pièce ndenge bolobaki bolobaki bino boyebi makambu bolobaki bino nde bino mikolo ekomi système ya kanga muyibi en tout cas bonjour na bino ba la grande puissance dadi yakuza na pesio pe na ba salamu en tout cas ba trésor yakuza Willy Tembele dadi Soso Stone Kasongo Air Force wana na France na pesi bino mbote côté Belgique Eric Diallo Yannick Kayenga na Bosanité Peter Loko Paris non na Paris Sud match za ndenge ni na Oni 3000 na pesi bino tumbote bana donc bino bana mabele ya dadi yakuza bino tu ba salamu ba nani le Satan na Bondi assassin na Sevron bayake bino bobo yebi bayake na Sarcelle makambo oyo eye moto. Bayake na Obervile eye makambo yangoyo. Donc, nalobaki nini? Awa, ngaye. Oza kolela nini? Okomolela nini? Ero oza kofingela batu mama. Yo lobi Angel Muswahili wana aza mama na aza abokola yo aza neti mama na yo. C'est bon. Respect aver no mama. Respect aver mutu oyo abokola yo. Il faut na lo na ibisa nanu bino bato oyo bozanga education bino bato ba embryema na internet. Chambre na yo ya liboso na vie na yo. Chambre na yo ya liboso eza libumu ya mama na yo. Restaurant na yo ya liboso eza mabele. Kiti na yo ya liboso eza mabolunga mama na yo. Ero oza kofinga mutu wana, oza kobosa na bavaleri wana nyoso, oza kofinga. Angel Muswahili wana, je pense que aza pe na bana ta mususu. Soki abokola yo neti mwana na ye, oza neti mwana na ye. Ero oza kofinga ye, oza kofinga mama ya batu, wana oza kofinga ye directement. Tala ma vi aza komene sika na nivo ya Londres, vi ya salite. Ngana za koloba makambu eza na internet, ngana ziba information oyo na Google, eza na nini video sala ki na soki mutumo kabengele, junior kabengele quelque chose comme ça na Londres, za journaliste moko boya pembe, basala na interview mwana mwasi aza amwatie ni sere na yo wana, sa soutie, sa nini, sa sous-vêtement, aza mutakala na public. Sika yo mutoza na makambu ya bo eza na internet sito na Google soki o Google kaka Angel Muswahili eza ko bimisa makambu wana yo okoyi mutu ya liboso kofinga kabatu na internet kele hon tala soni o eza na fami na bino salite ya fami na bino oza kwetale yango libanda eloko na korepete lisusu ndaku na yo chambre na yo ya liboso ya luxe eza libumu ya mama. Soki ofingi mama, ozako mifinga yo moko. Mama ya Fali Pupa, mama ya Ericho Watanabe, mama ya Babatu, nyoseza la mama ya Bambutalikasa, Bavesa. Ba mama wana ifoko pesa kabango respect. Respect ya mama moko, rubabi respecte, infam respecte tout une nation. Eduke infam eza eduke tout une nation. Soki ozako finga mama, tolo bake, outa wapi, education na weza nenge nini. Tala ndeko na yo ya mwana mwasi sa denge aza komisala na Londres salite na bana mike babimaka na ye bana mike babimaka na mwa pe il faut futa mutu po babimana ye po mutu akolinga ye azate
ndeko na oya mwana mwasi mtu oya kolinga ye penza bimeli azate amwaki azala mtu o penda ye pe ayebi kolinga te ayebi kolula te po mwana ndeko na oya mwana mwasi wana soki mama na yo ye afuta kande batu po babi manaye ozomo na difference batu oyo za kofinga mtu neti mama ya nani ya fe aza mama oyo très éduqué mutu oya ebi ko boko lobana za ko bunda pona bana na ye akolisi bana na ye na marque na ye aleka na internet ko défendre ba Valérie faire gola après bino ba impoli bino ba chroniqueur ya pamba pamba ko konini ko salir ye mama wana mamari atele maye moko alongola soni aleka na tele oya ko finga ye afinga mais falaka défendre couleur ya mwana na ye parce que ayebi Valérie akobota ayebi passe akobota ayebi Valérie ya mwana ayebi koza ayebi passe akokoli sabana soki aleka ki na tele ko défendre bana na ye c'est parce que aza mère ya caractère moko exceptionnel mama ya boye il faut ko betela ke maboko mama wana anini aza na dro aboteli biso neni monument munene neti fere gola pièce unique pe pièce rare na musique na biso ya Congo mama wana mtu aboti awa tosalaka chaque jour mama ni pe a son ami mama ya Koffi Olomide tolobaki aboteli biso nani monument légende na musique ya Congo pe a son ami fe moi si mama ya fere gola azana nuna bomoi abot atieli biso ayela ki biso na mokiloyo mwana mobali oyo azana charme azana charisme abi koyemba azana politesse azana ba strategie ya ko yako nini yako gérer musique na ye malgré boza ko finga ye mwana wana afandi atikali egal a lui même malgré ba dénigrement le couteau le ki na internet na ba télévision ko salir ye na public na miso abatu il est resté égal à lui-même. Azako bundisa carrière na ye na ndenge na ye bino boye ko salir ye mais aza toujours wana. Lelo oye ko finga. Oye ko finga. Ero oye ko finga tozana batu neti oyo. Boz excusez-moi ke. Batu ebele, batu moko batu ya bwanya batu oh bazana na benga batu très intelligent. Batu neti ba pasteur Philomou Pepe. Pasteur Philomou Pepe oya zana Cologne wana via Bundes oya mayele makasi ba coach Biole Mundabi ba mama Bettina France batu oya bazana mayele bazako salisa bazako pekisa bino buzo ba wana batu onyo su Emmanuel Kalonji ba pekisa yo ba désordre wana batu ebele ba Norvin Ngoyi baza ebele donc nazana maillot jaune na Lyon un garçon talentier akota kasalite te akota kabuzo bate meza ko pesa bino ba kose botika ba désordre ya boye basa kanaka na mama te malédiction ya boye kolanda yo ti na suka TV na yo mobimba baza ebele ba anani tozana vie na biso ndeko na biso Richmond Kilunzi tonto wana pe azako donc bazako pekisa bino baza bato ebe ba message ona za ko lobeza ya bato oyo bazako ba benginga penda ko koloba en tout cas na ebisa ke no makambo za ko sala eza mabe awa dotoza musumusu soyo alobikutu donc Ernest Kuti na Allemagne Ernest Kuti Allemagne baza ebele oyo baza donc ba mira mafuta tozana Olivier Mbungu na niveau ya mbandale wana bazako pekisa bino ba désordre bozako koka bozako yokate mais lelo ekomi tour na yo batu ebele bakomi ko nini bakomi ko répondre yo nzoka nde oyoka kape motema pasi ken piana oyoka ka motema pasi bande ko na yo ba camarade yo boliaka na bango après ko finga lelo batiki yo boy jino nanga jeske jenga na London lelo batu nyosu basundoli yo. Ba Patrick Trebaze baza ko benga. Lelo batu nyosu basundoli yo. Batu basalaka banalize basundoli yo. Sika komi okomi yo moko. Lelo olingi ko mema batu na parke na tribunal. Mema penga yi. Mema penga soko za mwana mobali mema nga. Nga na bi mema nga na tribunal. Po faso oyoko yoka soni po. Soki omemi mutu na tribunal yoko tikala na prizo. Oko tikala na prizo bani na bani. Po soki ozana batu oyo komema na prison soki bazana lawyer nani avoka oyo ayebi makambo okutikala na prison wana nzoka nde sala kapasi batu batinda kayo lelo basundoli yo
bakofing ezana bato belena ba fingi yote bakoya kofinga yo parce que mama ya mutu ezana bato bazako yoka makambo na retard bazako yoka pe bazako digest makambo ngo er bakoya ko bimisa oyebite lelo mwana mwasi ndeko na yo ya mwana mwasi très impoli aza bula na niveau ya poto azana na Angleterre yeba za kufinga yete ba comportement o za kuafficher na internet na ba réseaux sociaux mwana mwasi azoya mutakala na public erba kolobela makambo ya boy yo koloba nini parce que oza koloba ye mama na yo sika mama na yo za kusala biloko ya boy mama o ba mama o ya bokoli o ya kolisi aza kusala biloko ya boy ole kana tele kufinga mama ya batu oyo sika ba mama ya respect ba mama bafanda kana poto aza mutu oyo afanda kana se anzete ya manga te pona koloba loba aza mutu era za kosolola Baedini, malili, azasko sana mupepe ya malili, mupepe ya bie, meyo oza kufana na siya nzete, bangunge bele, banzinzi, bino doke bozako lekisa. Atuka tozana bino, awa kupona kupesa kabino bakose, ba Cedric Temo, bazako sepele na biloko ya boete, ba Blaise Timba, le meyer jouer na niveau ya Thailand, bazako yoka makambo wa boye, atuka bazako sala, ezako simba te, banapsaliwe pena ba médecin un groupe association ba médecin ya na Texas ba association ba médecin pena na Texas na pe sibino tout bambote on est dans le bon merci na makamyo boza ko sala pona éducation ya masse na communauté congolaise merci na ba association ba médecin pe Canada o baza ko salisa ba congolais pona ko éduquer bango parce que la façon baza ko solo la baza ko se présenter à public ezako sala soni. On est dans les bons. Bye.